akolela. Tokosungama na kolo Yesu, soki na yete nani mosusu. Tokosungama na kolo Yesu, soki na yete nani mosusu. Bandeko ya ezwi. Ta ona oseka boye. E osalanga pasi mingi komona makambo na zombo na lelo. Nzamba lola. Kolo nzamba zwaka lokumu na tondie parce que biso ba kongomani toko sunga mande na kolo Yesu Masia ya nzamba zalaka Jérusalem ya ngolo na République démocratique du Congo tala biso toali na ngambo ya mai na mingala nyonso mine biso nde ba kongomani toko te évangile ya solo papa langa en Australie so na kosi commenter bande ko nanga évangile ya solo za la Congo bato ba ko zongesa Filika bomoko Folfano avait raison. Vraiment merci encore une fois d'abonner la biso. Continuez à s'abonner massivement. Ah, la chaîne de la libération. Bandeko Jésus vous a tellement béni. C'est batanga mikanda nzamba lola. Mais non bana kotanga bilo moko na malobande bozoloba. En tout cas merci na papa Albert vraiment na mama yemo nzambe ya lola apambola yo penza nzamba pambola yo na souci. Yobi mamusi yangaka ezui pokuna ozalaka don de peuple totiaka litono mpe toyaka vraiment la naissance ya Jean Baptiste place oyo ke tobenga nyama na kombola ye bandeko esengo ezali pasi ezali vraiment nzembo elenga esengo ekoya mawa mpe ekoya bazangi kondima bakozala na pasi bayenge beni bakoyamba ye toyemba yango biso so na ndako pamba te esengo ezali mawa pe kozala mawa kozala po ani na bato bazo comprendre te nini ekoleka la Congo na mikolo ezali koya elubela bemba gombo akosenga maboko akutana na président yeli po lobby ye ba oza candidat Félix ebisa ko to lobby wala ba voto biso to timbele bango avant bande ko zangai Jésus to kolobela gratuité Jésus to kolobela marche la biso mokolo mo lelo ndenge zo ndongo aka nde na salaka avant marche la zo ebisa bilo parce que boko soka bilili bande ko zanga avant marche to zoloba aéroport Anjili bala changu na bana ya Kingasani na bana ya Bumbu na bana ya Barumbu ba binde Félix ali kolo la banzi e ozaka nde to kangaka de bemba kabila mutakita te mutamata te mais bakongole bafungolaki mais ambalo eza koyinda pola nini tokotiala biso barrière na aéroport Anjili po toyebi ata elaka marche na musika mais siko pa kita bato balobi bakokanga pe aéroport Anjili nyonso eza possible yango esengo na biso ezali bato ya IDPS babima bato ya PPRD nde baotambola wana bato ya FCC de bango tout basangana tobota poison pone lelo ya nde poison bandeko na ngai bandeko ezu lelo njo leo c'est lelo lelo c'est lelo nzamba lola kolo maman nanga personnel et ça la passe parce que lelo pe faki ngamoko pe na na terrain na talisaka bilo ndenge to salaka to sala makambo to lakaki mais to bungite bandeko bana terrain lelo ezali beba libeba lelo libeba ele nani akolela nani akokima po MLCP bangola babi bazana nzela bemba lobi ye au telema ce sont les imbéciles qui ne changent pas mais ceux bondimi na mona on ba commentaire pour ezui bemba lobi te ya longa mindele na procès eloko bakosela ka yazwaka te ayaki na union sacrée ezaki likama mboka to sangana tangu mususu makambo kozala malamu matali atele azomona makambo eza malamu te alors azana droit ya kozongela ndeko ne fayulu est-ce que bino bondimi bakongomani so bondimi ya ngoma bete parce que biso so toyebi afa produit to boya congolais te mais to boya étranger mais na tuni po onde na koloba maloba bemba samedi ya lelo MLC ezala nzela ezotambola bandeko langa pasi pe mao na banzi na ozongisa pe image
botalaki yango lobi mais na zongisa ko po mona ke ba soldat ndenge ba onyo kwa boy bango moko ba na message ba pesi peuple Kabuya l'homme puissant tia na vidéo wala bongo toleka. Bande ko zanga zong si vidéo po bo mona ete ba fabo wana nde bo mona ba osenga ba mbongo nde bo mona ba osansale wana ba uti front de bazana kanda ko sakala te po mona ba ngola nde nini ba osenga pe bango moko lelo nde dalo bala bilo bo moko ma poso ba lobi bango ba okota po ba lakisa ba infiltrer et puis soki na yebisa ki bibliothèque mokolo mo lobi moleki Jean-Marc Azalaki na batu ko banga po ani ba ya ko longola ye Jean-Marc Azalaki na batu kotel misaba on a limité na banze bato ba lekanaki mokolo moleki poto ko maleo mokolo aposo ba monaki o mokolo fatia longola ki signature yango na bote baza ko pesa bango briefing que le temps bango bazo le kala lelo bilo botelema OK biso to bi bozal le bienvenu boya boko kutala nango parce que boko mona peuple boko mona be gland hein neni ba telemi lelo na nzela bongo to tala mibali na basi banani nde bakolela so wanyango lobi nango parce que biso peut se préparer en conséquence bande ko langai tant bango ba osala boy ba opesa na ba briefing Fachi Nazareth azana kanda ngai soki Fachi Israël soki Fachi Nazareth Fachi azana kanda lobi faut kabunda kweya il faut kabuya kweya po bango mibale basungi ete soki le azui kombo ya Fachi Nazareth eza pona bango peuple congolais que vive la République démocratique du Congo que vive l'aigle du Congo, président Eli Martin Fayulu m'a dit que vive Fumuzitu. Lelo ma belle ezako pasola pour être batumusu bakita. Ezaïe c'est ça musala. Ndeko langa yo ozo kasake Congo ko selo te Congo ko sale loko. Yo oyo vandi zo téléguider commandement bomoni bemba lobini. Ngai fona zonga na makola ndeko langa Fayulu. Fayulu fungola te. Nzamba lola Fayulu fungola. Fayulu zo kangelo porte ndeko bisekelo soki okangate. Parce que nzamba za la katila zo dégager énergie ya divinité. Azo dégager bon nzambe la katine so ka kangelo porte ndeko nanga okay nzete oyo e ko zana nzambe te nzete wana ba branche na ye e ko katana bino bitap yango moni bemba comme kolela lo bingai nazo kima parce que Félix kuneza dzelo la dzelo mais est-ce que bondimi to so bemba bino mo boloba so bondimi enfin produit et après ma bête azande ko so congolais mais na tourner po bokula ka lobby moko abifona zonga ngana ndeko nanga to telema poto bunda kombao parce que kendaki kuna akuti dzelo na dzelo eloko moka malonge a été de bo salité de vomir avant ndeko le Martin Fayulu m'a dit peuple bolobini samedi alelo MLC à la course samedi alelo IDPS à la course samedi alelo PPRD à la course samedi alelo FCC siko ba nani bakolela ndeko nanga yo sala likamna sima bangi okozwa sima loboko ni mankoko biso la bino tokotambola lolenge bino botambolaka lelo formule ya Satan biso tozanango ndenge na utaye ko yebisa bino na lobi attention bato baye ko signaler loko ke bango pe fo bazana kati ko repoussera bango te pour Eli na laisser na grotte corbeau mais corbeau ça parmi banyama oyo nzamba bwaka ye abwaka ye ndenge ne po azalaki la kati ya masuwa na Noé tango Noé atindi ekele kotala mai kauki ya saini ake kolia na ye misuni wa kuteke kufina mayale me batindi ebenga kia ye na likasa lobitala de corbeau ala kama mabe uta ibandeli mais pona ko sauver Eli batala ki balobi esengeli kaka nyama oyo po milieu place Eli aza ba vautour baza ba nyama mabe baza soki to bito tinda ebenga kende ba okanga ye ba oboma ye il faut ka to utiliser moko la bango keba biso peto za la bongo talaka nzamba la kisa biso méthode ali ale yo corbeau kende tant corbeau so le kana biloko mo eba déranger ezate ba bi corbeau nzoka ndeke ko lesa mwana nzambe alors to ki ma répéter o FCC kake te FCC ko pia biso nzela po bango babanga FCC
FCC zikisa bango. Bato FCC ce sont des Congolais. FCC mayele bazwa pendant que le peuple est étranger. Ceux qui bazongi pour bazwa mayele là pour batonga na Congo. To boya bango ndeni. Bayete pour bango bayebi ndeni ba oloka. Bayebi pouvoir to pesa ki pour Kabila lobini. Je me tiens debout aujourd'hui pour chasser Félix. Oh, Kabila parlait. Mon même imaki. Alobi, phrase na ya lobi. Je me tiens debout aujourd'hui pour chasser Félix. Ah! Ndeko langa boti la Kabila chasser Félix. Nani skwa koya. C'est biso to milengelité. Alors maloba Kabila to zo ngwa la légèreté parce que tanga loba mo même imaki bomona. Tanga loba ke Félix okokanga ite. Soko meki okobimate. Félix asalani abateli. Pour maloba ne za ka moko. C'est quoi lobi a telemi debout pour abengana Félix. Bilo bomoni maloba ya Kabila uti wapi. Uti musika yango to lobi biso na bato FCC. Lokola bango balobi na basango ke to ye. Po biso ni bato bomai Congo. Na beti la bilo so aboshabiti bato ba signer Congo etekam. Hein, le 27 il y a 10e mois. Hein, il y a 2010 quelque chose comme ça. Ba bosha basa la carte ba signataire ya koteka Congo. Alors ceux qui bata mayele wana ba ye po ba se repentir na Congo. Toko zo bango na anglais. Mais tozo mayele wana parce que ba congolais ça utile po biso toza nango. Ndeko nanga ce sont des congolais ka baboma Congo hein. Bon quand c'était que bato bateka Congo basa étranger te ba congolais ne ba ki ba pesi bango Congo. Plat ya Congo ndenge ezali. Alors pas ces années po bato oyo ka bazala biso bateka ki pe papa ngbanda. Mais le coup les samedi na okena ngana ko sisa parce qu'il faut hein toza la rapper na lire kaka ndenge zo toka kula. Ah merci encore une fois président Eli que vive aigle. Président Eli Martin Folmadi dit que vive Fumuzitu que vive les aiglons o ba telemi pona ko kende e ya mabe ngobila oko kima Congo ngobila. Lelo IDPS to anabino lelo bato IDPS bo chaliba to kolambela yango. Ba soldat infiltré to ebibino. Ba soldat to ebibino po ba fabo pe ba na kacha marche. Siko boye na nini? Oye na mopanga okuta biso na mopanga na mabanga biso pe na mabanga na pitolo biso pe na pitolo nyonso bwana ngo biso to anango libeba lelo samedia lelo. Chalibaya to lambela yango. Mutu na bila kimaka libaya kasitanga kokita okitela wapi? Po changu nde ba okanga. Changu ekangami. Tokeba likamba musapi ya Kabila pas que les ambonga musée ya toko bloquer bino partout tout ça na bino samedi lelo mais minga ko lobeza te po besoin de bilili et soka bino ngana yeka ko ebisa biloke lelo Congo elengi ki chasse lengi pour président Eli alobi na telemi loko mobali basango babito ya tokene mais ngai na otozani Myriam Aaron maboko la biso le soto soutenir président Eli ko lâcher tende kolanga azamutu tout homme est faillible. Otangele mabunga te mona etumba na ye pour la nation mona etumba na ya boko teka tala lelo babemba baye tala lelo babemba tala lelo na ya kokai konzima ke bemba ko sala pe repli aluka moyen nini azonga pour fungola esima mina boko fayulu mutako boya ah étape ko kabwana fayulu eko chama na moto eza maloba ngate bilo mo bomona. Merci Nakabuya l'homme puissant, Natikabuya ma posa l'homme, Bokima no mangwanga ye, ma Marie, que ton âme repose en paix. Lelo factos à la territoire animé, mais tout ça quoi animé pour samedi lelo, kitoko mingi, manananga États-Unis d'Amérique. Samedi lelo, qui ne lengi, tu bois waka bilo monde bo monangwala. Mutako kimate, mutako bangisa moningate. Est-ce que biso toko banga, Félix akobanga poye, azala libanda. Nini to salité yango lelo to sesaka faire mission mais tout à la banane ba okima banane ba koma la destination. Merci na équipe pour la télé États-Unis d'Amérique. Merci encore une fois na yanga mokonzi d'Angleterre likamba gratuité balabaleli tozala kati salle ba parents ba bi maman c'est la gratuité c'était gratuité zate na loba yango bazaka ba parents ba lobi biso moto ba no futa classe mais to sala sko Félix nini mutuna ngwana pour gratuité simbité ba para ba se réunir ba bibiso moto tangisa bana c'est que la gratuité simbité tout ça Félix nini po bible lobi mosakoli ya lokuta esengeli bosani bo bambe mabanga c'est que papa oya ko buka lokuta bo ebilaka bitondi la buku ba tiango na dictionnaire ba tiango na bibliothèque ba to batangaka gratuité simbité zéro c'est que tout ça là ye nini malobomboka bino andela silisi nazong centaine kule pa ba to ba la marche merci na Kabuya l'homme puissant échange par l'équipe qui gagne.
Merci encore une fois na JDK adorateur Misape électrique. Merci na Papi J directeur recherche stratégique. Merci na Sango Mokondi pareil Bemiso Babiso. Merci na ba maman ya Moto Mojali pour le na moni pe ba maman na marche ba tomboki. Babilo to kata bilamba. Encore une fois merci na bilo ba congolais. Courage nzamba za na biso to bima to lela to belela. Este na biso ko kendete mboka na biso za malamu tali oba na biso Félix akosa bango classe gratuité na badayo ko bisa biloko ko simba te na kotika ko lobali kamba gratuité te lelo baboti bango moko misale zate me balobi tozo éducation bana maboko bongo mutu aboye mungulu diaka tala mobomi aza wapi bongo to tika ye ata bino moko eko simba te basoso beto bale misapi Congo Félix, mais tous qui malembe la libération, que Dieu vous bénisse. Ba Congo mani, longo nyanabino, Congo et Kendeliboso. Merci na JKM, merci na Bakoko Lumumba, merci na Bananzezalandu, merci na Bakoko Anzezalandu, merci na Bino Banso Bisika Bozali Boza Telme Belé et Sengo Monsieur le Lene Tekatalate. Mais il faut besoin antenne ya libanda comment marche le cas que vive la République démocratique du Congo, que vive la Mouka, que vive le Congo mani partout. Vous êtes au Sanganabiso sur le coup la motomoko pour être tout fouté banguna dehors. Oya boy. Salam okinae. Bye.